les infos du Congo. Je vous invite sur le meilleur blog de Belgique, www.banamikili.skyblog.com. Bandeko ya poto awa toza na kati ya lupango ya mama Marie-Thérèse Lando. Nakanisi bino moko boko découvrir mpona nini toye bisika oyo bako relate bino ba fait nyonso bino moko bo comprendre qu'est-ce qui s'est passé makambo yango ezali ndenge nini. Tokutana ndeko azoma na kati ya ndako yende akorelate biso ba fait nyonso. Ezalaki na mardi na 0h nde nayokaki sentinelle na biso azoganga na butu akanisi milili bakoteli nabimaki risque na porte ya cuisine nakende kotala soki problème nabimi boye nakuti 5 militaire bakangi ngai moko tosali netra mwa menace moke nazokaki awa azokisi nga awa azalaki na mwa chargeur nakutaaala mokonza susu awa na genou anyataki nga genou mpe eza kobimba awa nyataki na susu na genou awa apres bakangi nga basinga baligote nga basinga bavantinga na sanzetanila wana batuni ngai mamango azani banopesa explication ya mamango aza nani polo ndako azali nani na banopesa bango explication donc oyo azali avocat ya bemba po bango bayebi mingi na dossier ya bemba mosusu wana mpe toyebi ye wana nde tozoluka bakoti na mosusu wana tuni nga ndako boza kombele mibali ngai toza 4 mibali sentinelle na biso ngai na ndeko nanga mosusu aza na nsima na moko aza na kati abino sava tokena toverifie bake kuna bakaki ndeko mosusu azalaki na nsima kuna bakutaki na mbetu bazwi ye bano baye na ndako batoke porte yaki afongoli bati bano otala chaque chambre nini eza na kati kuna me bachambre mosusu ezalaki ferme ti biro ya mama ezalaki ferme babuki biro babuki mpe chambre ya mama mpo bakota baforce tout le mal biloko nyonso ezalaki kuna bapanzaki yango ne makambo euta koleka awa sikoyo ntango bakangi bino na butu wana ezalaki ba heure nini bakangaki biso neti nga na sanene bakangi biso na 2h bandeko wana mosusu bayokanga bango ba 2h15 minutes ba 2h15 sikoyo bit na bango ezalaki nini selon yo bit na bango ezalaki normalement baye koluka baarme pare toza na baarme awa me yango baye kolukela minduki awa sikoyo mama bazwaki bainformation asalaka politike to ndenge nini po baye kolandela makambo baarme mama aza politicien ndenge bato nyonso bayebi me kota minduki antuka eloko moko ezaki po preuve ezali te tokenda bango me minduki ata moko ezaki na kati ya ndako batimoli baluki partout minduki eza te soda mpe bango batiaki ke baya kuta ba ex-phase bazali awa surtout bagarde civile ata moko azali te nga munu azalaki place wana ndenge bamonaki lokola soda me ngai ok bakangi bino na ba 2h wana destination ezalaki wapi ndeko destination tokendaki mbala moko na bureau ya aner ntango bobimi libanda ezalaki nde libanda lupango ezalaki ndenge nini kuna bon libanda lupango kuna ezalaki nango propre ndenge eske basoda bayaki ebele to ezalaki ndenge nini ere bakangaki biso kopoma kuna antuka bamilitaire bazalaki ebele tozalaki entouré na bamilitaire mais mosusu wana apesi position antuka position eza négative aliba misusu babendani apres bajip eyaki ebele bajip eyaki ebele bokutaki yango na kote nini bajip oyo etelemaki ezalaki kote nini awa na lupango te libanda ntango bimisi bino na kati ya lupango ere babimisi biso awa bajip etelemaki na prince me bayebisi ngai mosusu ezalaki mpe bavoisin na biso quelque part awa mosusu mpe omanaki na libanda tokutaki jefani moko 3 jip moko la police na 2 jip mosusu ekumbaki biso na cortège mosusu wana ok tozokota na ndako bosali ntango bakela bino na aner bosali combien de jours kuna tosali 6 jours le premier tobimi le 6 voilà siko objectif toloba baza koluka nde mama te bazoluka mama na oui objectif bazoluka mama na minduki bakotaki ti pa bavoisin bazoluka mama soki abatami kuna bandeko balandi bisika nyonso bozali na mokili mobimba awa ndenge tozwi bandeko oyo bandeko mosusu bazali baseskize mpo balingi komonana te compte tenu ya makambo yango bamonaki bazali kobanga bocomprendre kaka mboka na biso ndenge makambo ezali kotambola
mais ndeko andimi arelate bafe nyonso ndenge makambo nyonso elekanaki na kati ya mboka na biso. Awa soki oza kosala politique oza na opposition okomi élément gênant, il faut baluka yo bisika nyonso po ete babande koneutralize yo nde baza kosala président Eugène Diomi Ndongala. Tozokota na kati ya ndako po te toye tomona badega oyo esalemi na kati ya ndako. Awa tokota na kati ya ndako po te tokonstate oyo nyonso eleki ndeko akoexplike biso tout ce qui s'est passé ici. Ndeko awa tokoti oyo mbeto nde babuki oyo do babuki te awa nde babukaki bafusaki kaka na toilette oyo bavisite peut-être minduki ezali awa na kati oyo eza valisi oyo bakangaki namonale kochango awa oyo bamemelaki biso baki badosie eza badosie moko atangaki awa mikolo yango ya parti ya oyo nde balobaki bato baza suspect mibale oyo nani ya Monique Laksa Monique oui maki ezalaki na banana basoda a discours à Monique na bamilitaire balobi non peut-être ezali suspect ok sikoyo tozozonga tokonstate susu totala su dégâts ya biloko po moyen ezali te ndeko akoexplike biso malamu mpona ntina ya biloko oyo bandeko batali botala ndako ya bato bokokota biloko nyonso eza ya kopanzana ndeko ntango bapanzi yango nyonso baluka nini manduki vraiment eza pasi mpenza tozotambola ndako mobimba te bodécouvrir qu'est-ce qui s'est passé. Ok, awa tozali kokota bakoti ti awa partout awa bapanzi oyo nyonso eza badega basali bandeko botala marke baya koluka minduki na kati ya ndako tala ndenge bapanzi biloko nyonso na kati ya chambre botala degré ya badega bato bakovivre ndenge nini bato koza su na kimia te eza pasi ndeko ntango bazopanza biloko yo libanda bien ligote vraiment ezali pasi pema wa tokolemba kodenonse te makambo oyo mbongo na ngai ezalaki na kare oyo mbongo babomisa ngai nakisa $50 ezalaki awa akomba bato ozomona babomisa ngai mbongo ya location mai na kati bazwi na radio na ngai ya moke na betala musike ekei na telefone na ngai ezalaki wana telefone ni marke nini Blackberry. Ok, toujours déplacé kaka. Awa tozali komata escalier po tolakisa bino maye nyonso bandeko botala ndenge bapanzi na po baforce kaka bakota bapanzi tina chambre ya bana biloko nyonso epanzani malgré mingi eza te bandeko. Mama Thérèse Lando asali bango nini tozali koyeba te. Wow, tosikoyo na mito toza na kati ya biro Mama Thérèse Lando. Botala ndenge bapanzi bandeko. Botala biro ya bato. Bokoya kopanza ba dossier nyonso boye pona nini. Roseli le peuple d'abord na Daniela alita continue na mokili mobimba. Eza biro ya Mama Thérèse azo debona ndenge na ye. C'est que na mboka oyo bazokota na vie contraire te na vie na bino ezali pasi la photo mosusu ipare pe bamemi na bafoto Maman Marie Thérèse Landu. Voilà botala décret ndeko awa ntango bapanzi biro ntango bapanzi biro bazwi eloko suni na kati ya biro awa nayoka ta bazwi foto konga awa nazalaki nazalaki na ndeko ya konga nazalaki na basinga bien ligote
Sikoyo mbongo ya Maman Marie-Thérèse ando bazo na chambre ça combien? Mbongo bazui $100 parmi bazui au chambre na ebe. Que bande ko botala degré ya ndenge babukaki chambre. Ah, tala ndenge babukaki chambre ezo komona na chambre Maman Marie-Thérèse Lando. Tozo kota tikuna bo vivre makambo ntande ba mal ndenge ba fongoli ba mal. Tozo koba se koba baso dans la chambre ya moto tout ce qui se passe bota la degré ya dégâts oyo esalemi chambre boyo kokota bobuka ndenge bolingi eza pasi. Ah, on a chambre de sika bazwa ke awa ni sika bazwaki $100 ezalaki na ok message bande botalaka bilili oyo eza pasi to bana mboko moto akokozala na vie contraire te na vie na bino seke osala vie contraire il faut bosala mabe ndeko liloba suka mpo na yo na mokolo lelo po mokili baza kolanda yo na makambo oyo elekeli bino bakanga bino bozali combien de personnes? Tozalaki 4 personnes bakanga. Bosali na année combien de jours? Tozali 6 jours na année. Bino nyonso bobimi? Biso nyonso bimi. Voilà. Bozaki torture? Bon, nga torture ndenge kaka nazoloba ndenge nazokiawa na mutu ndenge banyataki nga na 6 soda nazalaki kamona $5 mo na poche bazofuye mosusu aja $5 atie na poche na ye. Vraiment. Au total, Jeep, vous avez combien de Jeep? Jeep 6 déjà mon ana. 6 na Japan. Voilà. Ok, nakasi message eleki bana poto mokili bimba bisika nyonso bozali kolanda image oyo ezali pasi biso tozala pona kosalela bino mosala pona ko informer bino na makambo nyonso ezali koleka na kati ya mboka. Eza situation ya Maman Marie-Thérèse Lando. Baye ndenge basali président Diom Ndonga ndenge to basali président Diom Ndongala elongo ba viol et comme makambo ya manduki lelo soko zena opposant ba komi koluka eloko moko boye peta boakilo manduki peta wasala boye po ba yoloba no bomaka manduki na kati ya ndako ezali pasi bato bakoko vivre boye te alors ete ya biso epesi biso mayele na kati pona oyo etali mboka na biso na pesi mbote na bakongole nyonso ya diaspora na Maman Marie-Thérèse esika yo ozali mbote ya mingi esika ezali makambo nyonso ekoleka toza wana mpona koservir bino na kati ya mosala mpona koinforme mokili mobimba makambo ezoleka na kati ya mboka na biso Congo. Daniela Lalita continue bisika ozali mbote ya mingi pa ingeta. Merci mingi ndeko merci mingi mpona bondimi na yo kopesa biso interview oyo reportage oyo po te mokili mobimba eyeba makambo elekani na kati ya bisika oyo. Merci. Banani zamba pimela bomengo Barwade zamba pimela bomengo Banana go zamba pimela bomengo Bongale zamba pimela bomengo Tango ya verite ya moyo Oye eza makambo ya kobomba te Oye koya ya Leader de leader Oketuwa ya moyo